bonjour, c'est Maman Mati, lelo aye lisusu na recette ya mikate. Aye lisusu na recette ya mikate. Mikate na biso à la congolaise ndenge toyi kolia lere tozaki bana mike na l'école, tozalaki kolia ngo ba mama na biso pe babande kosala ngo donc. Ti lelo ba mosusu bakokaka penza kozwa penza recette yango penza bien te bakokaka kosala ngo te. Yango na lelo na nina lakisa ndenge nini basalaka pati ya mikate na biso à la congolaise. Yango na tozana besoin ya levure na biso, levure boulanger. Un cube à levure boulanger est à 42 grammes. Pour 1 kilo, il y a farine. Et puis, tu as sucre vanillé na biso, 2 sachets. Et puis, tu as soukali. Bon, ingrédients kaka yango, yo te kota na mikate, levure boulanger. Ya so li mosala un paquet, ya 1 kilo ya farine, il faut dire cube moko ya levure boulanger ça na 42 grammes. Oti 2 paquets de sucre vanillé, ça dépend ni olingi la sucre vanillé na okoti ata 3 ata 4 na batu balingaka sentir fort. Pe toza na sukali na biso. Sikoyo na nina zwa farine na ngai pona kosala pati. Na baloli farine na bassin, faut que ça na ba bassin lokola oyo biso toza nango avanda. Ya na ba bassin ya boye. Ça bien pour la pâte la mikate. Na ti 1 kilo bien mo bomoni keza 1 kilo. Bon na sali yango na maboko boye pona kopanza bambuma ya na ba farine. Na panzi yango na boye panza na ngo bien sikoyo. Kobosa na te, il faut tiaka sel. Donc sel yango, sel quand on sel la sel fin. Otiango na nani 1 cuillère na 1 kilo okotia 1 cuillère à soupe. 1 cuillère à soupe. Yango bomoni 1 cuillère ya sel na tiango na kati ya farine. On a fungoli levure nani sucre vanillé na biso na sopi na farine avant na sala pâte avant na sangisa na tina no ingrédients nyonso na osala pâte. Donc nani sucre vanillé okokotia na yo ba sachet na 1 kilo okokotia 3 to 4 sachets pour sentir comme fort. Mais ngana lingaka sentir fort te za kaka naturel ndenge tokolia na bécol. Na tiaka ka 2 sachets et puis na ningisi na sucre vanillé na mungwa na farine pour za la côté mon côté. Pour ko salisa, nazo salisa. Ningi bozo mona wana nazo salisa. Puis soki na sangisi na du sucre. Na ti sucre libela. Bon, na 1 kilo ya farine. Donc verre moko eza na 100 grammes. Bomoni ndenge na tondisi verre. Nati. Soki olingi sukali pe mingi. Ngana otia 1 verre et demi. Tala ndenge nini kozwa. Soki olinga sukali kokotia na yo be. Nati 150 grammes ya sucre. Bon, nasangisi yango. Nati mai te nazo sangisa ba ingrédients nyonso po esangana bien na farine. Nati mai te. Nazo sangisa ba ingrédients nyonso. Allez, esangani nango bien. Sikoyo bomoni levure.
levure eza kive moko eza levure boulanger eza na 42 grammes. Et puis levure oyo batekaka yango na magasin bandibu batekaka yango mpe na Intermarché. 1 kilo ya farine eza égal à 1 cube ya levure boulanger eza na 42 grammes. batiaka yango na bafrigo soki okei na Intermarché okomona yango na bafrigo epai batiaka babere. Bon nabandi kofina levure nango natia yango na bol moko boye mpona kosangisa yango na mai mpo elemba bongo na kosopa yango na farine. Bozomona ndenge nazosala nazofina naza na bol nazofina efinani nango bien. Sikoyo nangi nazwa mai nanga mai ifo ezala ya moto mai pena ya moto etoki te ezala mai moko ya moto moko ezala un peu moyen. Bon mpona kosangisa levure nazwi verre moko ya mai yango nati na kati ya bol mpona ningisa balevure bien eningana bien koma ebunga na mai. Nati verre moko ya mai na kati ya levure nazoningisa mpo ebunga mpenza bien. Omoni nazwi mai na ngai oyo ya levure nasopi na kati ya farine epuis nabakisi susu verre moko ya mai nazotiaka mesure na bol nati 2 verre ya mai. Sikoyo nangi na banosala pati na ngai otiaka mai ndamu. Sikoyo nati kaka eza lokola 3 verre po verre moko ekotaki na levure nabakisi 2 verre mai nazobalola. Namoni ekoki te nabakisi susu verre moko ya mai eza lokola 4 verre moko yango nasangiselaki levure 3 verre yango nazosalela pati otiaka na baverre mpo yeba soki combien de verre okotia na kati ya 1 kilo ya pati ya mikate. Namoni ekoki te nakobakisa lisusu 1 verre nzomona verre yango eza lokola 5 verre na bandi oningisa lisusu oningisa ti pati nanga mpenza ekosangana bien eza lokola 6 verre moko okosalela levure mpo epanzana na kati ya pati nati 5 verre. Ozomona pati ndenge ezomélange na baingrédient nyonso natiaki na kati. Kobosanaka te kotia mungwa na mikate, mungwa kotia mingi te. Cuillère à soupe ya sel otie na 1 kilo ya farine. 6 verre on a mon ezaka mwa kilo po ezala un peu léger. Tu déjà 6 hein? 6 na obakisa 6 ça dit 1 litre na obakisa verre 1 litre et demi na bakisi demi verre po natala ndenge nini ekosala po nalingaka pati ezalaka mwa léger po mikate ebima souple. Esali 6 verre et demi. Eza équivalent ya 1 litre et demi ya mulangi ya mai oyo tomelaka. Donc 1 kilo ya farine pour ça la pâte nango eza na équivalent ya okosala 1 litre et demi ya mai mulangi oyo kaka tomelaka ozotia kaka malembe yo moko okomona kaka ke pâte na yo evandi otiki
nazo balola ka farine esangana penza bien na ingrédients na tina kati nazo balola tobalola nanu ebaluka penza bien là ozomona pati ndenge ezolemba pati boye fe ezala boye omekaka mpe sukali na présenter pâte na penche caméra okobanda osimbo je penche mpe caméra natika mwa moke boye mpona meka sucre namoni sukali mpenza ezwi te mpo natiaki 1 verre et demi sikoyo nangi nabakisa su sukali na ngai nangi nabakisa sukali mpo namoni sukali ezwi te nangi nabakisa encore 1 verre te tia verre mobimba deux verres et demi. On a baxi 1 verre ya sucre pour la moni penza eza penza na sukali penza te. Na baxi na tina panzi boye na ningisi lisusu. Ningisi lisusu. Esanga na penza bien. La sukali ekomi tokoma otiango na biloko nyonso surtout avec modération pour na ba malade donc soko moni ekoki te obakisi zobalola pena po sukali penza ekota partout po kobalola ngo pena sukali ekota partout bon nalingi su nameka nati sukali nyonso te nalingi nameka lisusu nati na lutu nameki namoni ekoki penza te nabakisi lisusu demi verre na tikaki otokoma kosalela sukali avec modération okamutaka sukali pake mobimba otia na pati te soki eleki mpe bato baolia mikate ekozala kitoko te bamosusu baliaka na bango sukali mingi te fo sukali eyala modération donc en tout ekoti 3 verres et demi ya sukali okobala penza sukali penza ezwa penza partout ekota bien soki tolingaka sukali mingi totie 2 verres et demi non 2 verres et demi okay. 2 verres et demi nangi nameka lisusu eza un peu moyen moyen parfait parfait sukali mpe eleka pe te ape o balingaka sukali nde bakobakisala bango sukali akotia ne 3 verres 4 verres o balingaka sukali ebele mai tokoma kosalela basukali na bamungo wana nyonso avec modération bon nabaloli pati na ngai esangani bien nabalango lisusu mpona sukali
On te bakisa qui na dernière minute. Ça va bien. On y pâte, hein? Pâte peut-être fait ça la bouille. Pour ça la léger, pour mi kate ça la léger na kate. Pâte sur les kilo, mi kate pe aux la kilo na kate. Bon na sangisi penza pâte na bien sangani na sukali. Bino moko bomoni na ti 1 kilo ya farine. Nati cuillère ya soupe ya mungwa, 1 cuillère à soupe ya mungwa. Nati 1 litre ya mai, 1 litre et demi ya mai ya mulangi. Oyo to melaka 1 litre et demi ya mai. Nati na 1 kilo pour pâte na penza ezala penza pâte moko léger. 1 litre ya mai. Nati 3 verres et demi ya sukali. Oya lingi na yeko bakisa akokotia 4. Oya liaka sukali mingi. Mais to comment olia biloko nyonso avec modération, faut ko doser kaka ba sucre. Bon na sali farine na bien bilo moko bomoni na ingrédients ndenge koti. Na ngina fini kango sikoyo po evimba. Bon. Komi mbalasi tura sima na lera na kubwaka. Na otia una moto bomona ndenge na osala. Na ngina fini kango. Po fini kango na pati na mikate ebota bien. Evimba bien, faut ko fini kango na papier ali. Au papier ali egardaka moto. Surtout celui qui a l'air elanga. Vous sala mikate. Pour finir bien na papier ali. Comment ndenge nazo finir quand on a papier ali. On a tiré mon estika moko ya chaud. Na kotia mon akate na se à four. Et voilà, là, il faut monter. On a aussi l'huile dans la mort, ce qui est mati. Il y a un peu de bois, pour que vous allez tous ensemble. Et pour le moment, on a gagné dans le bois, parce qu'il y a une mécate. Et pour dire, bon. On va se pas dans combien de temps? En tout cas, pour revendre sa pâte, ça dépend. Ça dépend de ça, la paix 1 heure, 2 heures, surtout dans le temps où on pense à la malili, pas de où mais la mingi. Mais dans l'air malili, elle a raté dans l'air à moi, il boit na ba juillet août. Au cours ça la pâte na yo 1 heure et demie et vimbi. Mais dans l'air ya malili, pas de où mais la mingi, au ça la 2 heures, 2 heures et demie. Bon, si quoi tu tiens au le cola comme chose ali, tu tiens au total pendant 1 heure et demie. Soko est mati, pour y savoir que est mati pendant 1 heure et demie. Bon, à tout de suite. Il faut la suite, il y a mikate na biso ndenge to la kisaki. Siko farine na biso et sali presque 1 heure et demie pour mata. Et sali 1 heure farine na biso mati bien, mikate na biso mati bien. Sikoyo tomito banda kubwaka yango na l'huile, toti mafuta na moto, 1 litre ya mafuta. Yango ezo chauffer malembe. Toza na besoin ya lutu oyo. Il faut resomba lutu oyo ba mama pona mikate. Toza na besoin pe ya esika moko ya kotia ngo na otika mwa kikalungu moko boye otiba sopala likolo po so ozobala mikate po papier sopala. Emelaka mafuta si moko balango na nani ya présentation donc yango wana toliko banda mikate na biso explication liboso boyoka kinyonso ndenge na lakisa kibino bolandela ka ndenge wa minari ko rectifier loko moko pona litre ya mai na bosanaki il faut que tia 1 litre et demi eleki mingi 1 litre ya mai mais faut que doser en pendenge yo lingelaka pati na yo faut que tia ndambu na 1 litre wana ko tia ngombala moko te faut que tia ndambu zo balola oyeba ndenge nini okosala
Yangwana Siko, donc abonnez-vous massivement. Na site Nabiso MB, les étoiles de la cuisine congolaise. Donc abonnez-vous massivement. Tout ça qu'on s'est complété. Yo soko yebe loko, ola kisinga peso na yebe loko, na la kisinga koka na mukili azate. Yanga tozo sala ka bopo bana na biso, bazo akama yele la mususu bana, bazana besoin mikate, aye bandenge na kosala bana na ye, mikate yanga tozo lakisa. Mutu moko akoka azate, mutu moko ayebi ke onga na yebi kolamba koleka mninga azate. To se complétera kaka yango na lelo recette na biso mikate, na sine explicaki. Donc sikoyo tokomi na ta tolingi tobwaka mikate la biso na mafuta. Il faut kozala na mai pe pembeni. Ko mai oyo eza kotia ko pembeni boye, soko bwaki farine kama na maboko. Donc faut kosukola maboko, soko moni farine ko mingi, faut kosukola maboko na yo boye na mai. Obandeli lisusu ko bwaka po farine esimbaka ekanga na maboko ekolaka. Yango tozala besoin ya mai. Oti kopo na mai pembeni pona ko tremper ba doa na yo tango ko boaka mais ko tremper yango te ozambala moko boaka po mafuta ko sauter pona mai o essuyer yango muke fo ozala na nelamba na cuisine tout le temps nazo yebisa bino fo ozala na eloko ya mouillé serviette fezala ka mouillé na mai po ba mafuta sopana ka ale mususu mai po mai soko tina mafuta za moto eko bana ko sauter ko zikisa yo yango ni tilita mai na biso yo eza pona ko rincer maboko na biso soki farine ekanga mingi na maboko bon to komi na biso na temps ya ko chauffer mafuta na biso na tiaki moto na 5 siko na matisi yango na 7 po mafuta na biso ezwa moto sima to ko bana ko bwaka mikate bana bwaka mikate bonki okolanda ngo kaka ndenge tozosala premier tour bokomona le reste bokomona kaka mikate na plateau nango ya présentation. Donc baconseille aussi boyokaki ndenge ya kosala mikate bonote puis bosabone massivement na chaîne na biso MB, les étoiles de la cuisine congolaise. Merci. Ndenge bana komeka nano po tester mafuta ezwi moto nazobwaka ezomonana bien nabandi kobwaka bokomonaka premier tour mosusu wana bokomona yango kaka mikate esili nde tokolakisa bino présentation ya mikate nakanisi bosi bolandi baconseil ya maamati ndenge na kosala mikate mpo bana na bino balingaka yango mingi bopesaka charge na biso bakoko tosala mikate me bino mpe bamama bokomi kobanda kosala mpona bana na bino na biso bakoko tosi tolembia yango wana tozolakisaka barecette oyo na bana oyo bayebi yango te baza na bana bango balingaka mikate mpo basalaka mikate utilité ya mai oyo yango oyo ozomona soki nasimbi farine soki namoni ekole nati maboko na mai po ozalaka toujours na mai pembeni tomatika mwa moto moke totiango na 8 mata moke mikate na biso edore mpenza malamu il faut kotia 1 litre na nzungu 1 litre ya mafuta po mikate mpenza kitaka tina se po edore bien soki mafuta ya moke mikate kobanda komata banda kosala pembe na likolo donc c'est pas bien
pour 1 litre ya mafuta oyo tosalaka mikate ebebaka nango te oye kogarde yango mpona kokalingela sauce oyo to poisson esalaka nango eloko te ebebaka nango te ekotaka nango baingrédient te eza kaka farine c'est tout ekotaka nango mpenza salite te tokogarde yango nazobala mikate de temps en temps soko omoni moto eleki fo kodiminaka moto oyeba ndenge nini évolution ya mikate eza koévolue na moto donc soki oti mpe moto eleki makasi ekosala dégât donc fo kodiminaka moto soko omoni moto eleki makasi kodimina yango mpona bato oyo baza badebutant bayebi kosala te lera kwa liboso kosala ifo mpena kodose moto okotia moto no na se malembe mpo koyeba ndenge obana koregle moto malembe po baoyo bayebi te mbala liboso asali soki moto ya makasi mikate ezikaka po mikate ezika te fo koyeba koregle moto soki oza na gaz okiti soki oza na courant mpe oregle na 5 to 6 soki mafuta ya moto makasi bandi longola oyo ebeli otiango pembeni bosabone bozwa mayela kosala mikate bosabone na site na biso MB les étoiles la cuisine congolaise bosabone masitima oza kose complete kaka moto ayebaka nyonso na mokili aza te oyebi eloko olakisi baninga surtout bana na biso ya mikolo oyo tozolemba te mpona kopia bino baconseil donc eza mosala na biso anga tozosalaka mwa babiloko mpo bomonaka ndenge nini mpo bosi bokomi mpe na bana na bino bakozala na besoin ya kolia eloko ke yo moko mama osali ekozala bien mpo na bana to soki tosalaka boye toyekolango na bamama na biso balaki kosala bamikate po biso bakolisi biso na bambongo ya bamikate mama na biso bayi kosala yango yango mpe biso mpe tolandi yango mpe tozolakisa mpe bino mpo bozwa yango boyeba ndenge nini okosalela bana no mikate kati ya nango mpasi te bokolanda kaka explication ndenge napesi wana bokoreusir meme bosabone massivement MB les étoiles congolaises la cuisine congolaise. Tokomi na biso na tour ya suka mikate na biso nyonso tokali esebeli donc liloba nango ya suka ezali ntango ya kosala pate fo koyebaka kodose mungwa sukali elekaka te po oyebaka komeka mungwa na sukali po eleka te po soki eleki ebebisaka gu ya mikate surtout mungwa ndenge nayebisaki bino kaka 1 cuillère ya mungwa oyo ya soupe na 1 kilo ya farine et puis 1 litre ya mafuta ya l'huile mpona kokalinga yango po
mikate penze kota bien à l'huile. Et puis 2 paquets à sucre vanillé. Dans les villes boulanger na biso bomoni yango bateka kango partout na Intermarché ezalaka côté frigo et pas batiaka ba beurre ezalaka wana bomona ndenge na laxi yango eza ya 42 grammes na 1 kilo ya farine kolekisa te poso la kolexi les villes mikate kokoma na goût moko ya malamu te bomoni mikate na biso ndenge tolambi yango eza nango facile mpona kolamba 1 kilo osaleli bana bakodéjeuner nango to bakolia yango na goûter donc eza yango wana ndenge kaka nayebisaki bino il faut kodose biloko bien surtout sucre. Donc abonnez-vous massivement. MB, l'étoile de la cuisine congolaise. Abonnez-vous massivement, s'il vous plaît. Nzambe apambola bino tokomi mbala sima. Bye bye. Bye bye. Gros bisous. Il y a beaucoup de gens qui sont Bisous, merci. À bientôt.